mbote bandeko balandaka biso na kongo milolo kongo milolo ezali side na bino ya bana-mboka lelo tokoloba makambo ya vizite ya niki alle oyo ayaki na mboka mpo na kosolola makambo ya ba electio niki ale azali ambasadrise americaine aio-uid azali envoyé direct ya donald trump mais après concertation ya nicki allée na ba opposant to na bato ya ressemblement alobi élection ifat ezalaka na 2018 confusion totale na 2018 yango calendrier toyebi te nánga alobi election bápesa ye 54 jour après enrolema oyo osalema bakota kasay yaye élection fazala na 2018 ecke bandeko bakongoli bozomona teke mwa bag moko ezali wana bandeko ngai papa ftm niki ale upa nayebi ke bamindele oyo bazali pro gouvernemet ba na biso sa vet dire baza toujors kosoutenir gouvernemet na biso mpo na ezali normal te ye aya aloba election ifo ezala na 2018 tandiske banyoto bazozela elektion na 2017 malgre tout toyebike kozala na ngo te mais bapropo ya niki ale ngai na sepeli nango te parceke olie ayebisa guvɛrnema ya kabila ba mettre en pratique ba ko saint sylvestre y ye a yena ma en 2018 nanga ba élection après 2019 confusion totale yae sou ndeko lale sa biso niki ale a ayen de coutu ko lale sa sou, sou biso toyebi te monii to kolanda toyebi te bana-mboka bofungola misu mindele balingi biso te baza wana mpo na bainteret na bango personnel bosala kebaebaebakeba naza kozela natala reactio ya ba oposa na biso elokonini bakoloba parapore ya desizio ya niki ale oyo alobi ke ba-elektyo if ezala kaka na 2018 sino te rdc akozwa basanktio akozwa ba-eide moko te oyo e ekouta e e e e e libandá surtout si na mboka lokola etats-unis ma bazobosanake rdc populatyo na biso bazwaka eloko moko te bambongos oyo bango bayedaka kongo na biso mbongo wana ekendaka na baposhi ya bahome politique na biso surtout bato ya majorité présidentielle baedrdc baedrdc te ekosala biso nini mpo na peplɛ azalka kosoufrir malamu kaka tokende ka na soulevement populaire la seule solution nazomonaka soulvement populaire parce nazomona eso eloko moko te nakasiakuniki aleyango kutamwsako olobake bon entouka yo kabila come ototenir baelektion te entouka biso tolingi yo te no elektion na 2018 candrie ebimi te nanga alobi yo elektion poapee 54 jour confusion totale aye yeah, bandeko natiki bino mpo na mokolo yalelo placi bovande bosala mpe analyse na bino eza mboka na biso bosa boye na sito oyona